Bolingo, bolingo, tolingana. Bolingo, oh bolingo, kimia eya. Kombo tata ya mwana mpe tata molimo mosantu. Mbote mingi balandi ya radio télévision Kimbanguiste Rateki UK wa bino Momu Angela Foso ya émission Kimia na libala. Esengo makasi ya kokota lisusu na kati ya bandako na bino. Voilà, Nzambe alingi biso mingi mingi mingi. Bomoni ngai boye, ah Mama Angela alingi alobela biso susu nini mokonda lelo. Donc voilà, lelo toki tolobela likambo etali anniversaire de mariage na kati ya bacouple na biso. Voilà, batata na bamama, nde tozali koloba na likambo etali anniversaire de mariage na biso na kati ya bacouple na biso. Ezali mokolo oyo tokorenouvelaka mabala na biso. Tokanisaka ya solo mokolo oyo, ah, mokolo oyo nasalaki libala na ngai ya petwa. Ezalaka boye, mama, papa, bino bobalana, jour ya mariage na bino soki ekoki, mama zwa papa, papa zwa mama, bokanisa jour wana, bovanda, bosolola. Ezalaka mokolo moko kitoko. Ata mwa gâteau, mwa jus, bomela yango, eza esengo makasi, pamba te libala eza alliance mobimba oyo tokosalaka na molongani na yo. Mama olapi ndai, papa olapaki ndai ete ngai mobali na ngai, pour le meilleur, pour le pire. Donc voilà, eza bacouple ebele oyo bavanda kala 10 ans, 20 ans, 15 ans. Donc okomona baza kaka ensemble, nzoka nde na kati na yango mokolo libala, tata Nzambe asi ayebi déjà ke libala wana esi ekufa. Bino mibale boyebi ke libala wana ezalaka lisusu te. Mabala boni ekufa? Eza ebele. Mabala mingi ekufa, eza ebele oyo bacouple bakosalaka semblant ke baza together, baza ensemble, nzoka libala wana esi ekufa. Okomona mama alalaka na chambre ya bana, papa alalaka na chambre, atikala ye moko. Mpo na nini? Mosusu mpe ezali keno mpona bana bayeba te, mpona bato bayeba te, botambola mpe elongo, mais boza mpe kaka na chambre moko, kasi libala ezalaka lisusu te. Eloko wana, tata Nzambe azali komona yango. Yo mama, yo papa, ovanda séparé na papa, kasi mokili ezomona ete lingomba mpe ezali komona ke papa wana na mama wana bayaka ensemble na kati église, bayebi ke boza ensemble, nzoka nde na kati ya ndako libala ekufa. Ça fait 10 ans na kati ya ndako libala ekufa, ça fait 5 ans. Jour moko très spécial, eza spécial na bacouple. Soki bokokisi mvula na kati ya libala na bino, mokolo wana soki ekoki oyo bosala mariage, eza mokolo moko vraiment mwasi na mobali batondisamaka na esengo. Mokolo oyo bakumisaka Nzambe na bango, pamba te Nzambe oyo asala libala azali kobatela bino, azali kobatela biso. Eza esengo makasi soki jour wana ekoki, kopesa yango lokumu, kopesa yango valeur, pamba te eza mokolo oyo olapaki ndai na miso ya tata Nzambe, na miso ya bato ebele. Alors tokanisaka mingi so tokomi na jour wana. Yango wana ya très très important kopesa lokumu na jour wana. Lokumu yango, kopesa yango na lolenge nini? Batata na bamama, tokomonaka na vie na biso quotidienne, toza très occupé, toza makambo ebele oyo tokosalaka, makambo eza ya mingi. Okomona couple mosusu kobima kuta ensemble babimaka lisusu te. À cause de quoi? À cause de travail, mosala, baoccupation, temps ya mwasi na mobali ezalaka lisusu te. Alors ata mokolo oyo bosala mariage, ata jour wana, bacouple, bana ya tata Nzambe, bisika tozali oyo tolapa ndai na miso ya tata Nzambe, même na jour oyo bosala mariage, na date wana, bobongisaka date wana, boplanifiaka yango: ah, jour oyo tosala mariage, ah, le 10 novembre, ah, jour wana nakosala te, papa akosala te, eza jour oyo tokokisi mvula na kati ya kimia na libala, pamba te libala eza kimia. Mpo tovanda na kimia, eza kaka kimia oyo evandisaka libala. Soki kimia eyali te, moyen ovanda na kimia na kati na ndako eyali te. Donc yango jour wana oyo ya anniversaire ya mariage na bino, boréserver yango. Koréserver yango na ndenge nini? Kopesa yango lokumu. Eza ya bato ebele bakosengaka vacance. Ah, Vraiment naza vraiment très occupé, eh, faut nazwa mwa vacance. Mpo na nini nakende ko na voyage, nake quelque part? Mais nzoka nde mokolo date ya mariage na bino wana, kotiaka yango na programme, pamba te mingi tobosanaka mokolo oyo tosala libala, pamba te totondisami na makambo ebele. Nzoka nde mokolo yango eza motuya makasi oyo couple nyonso akovandaka, azali korendre Nzambe merci, azali kopesa tata Nzambe merci, korendre gloire à Dieu, parce que ye nde moto abatelaka biso na kati ya libala. Oui, libala eza esengo, libala eza elengi na bonzambe mpe na kimia na kati na ndako. Kobima esalaka très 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 bien makasi, esalaka bien makasi. Bobongami bien, mama abongami, parce que tokomonaka bato mingi bakoyebisaka biso: "Ah, ya solo, maman Angèle, moi je travaille beaucoup, il y a pas de temps, hein, pour sortir avec mon mari ou ma femme. Je travaille beaucoup, je suis très occupée." Mais nzoka nde occupation wana, luka mokolo, même ata na mokolo oyo bosala mariage, na date na bino wana, bopesa yango importance, pamba te ezalaka mpe na importance monene ya komona mama. Ata mosusu mama asokipaka lisusu te, mama abongami mokolo wana, ayebi ke lelo eza jour na biso ya mariage. Mama akamati, abongisaki, kobongama bien bien, abimi propre. "Ah papa, tokende na kolia mwa eloko na restaurant, tobima nano kaka biso mibale, biso mibale. Tokende na restaurant, toke kolia mwa eloko, baplace moko kitoko bobongisi kaka, place ya bien oyo bokomona keno. Ah, tokende nano place moko boye, tovanda kimia, tona tokanisa jour na biso, topesa valeur na date na biso ya mariage." Esalaka kitoko makasi. Mama obongami kitoko, papa mpe abongami kitoko, esalaka vraiment bien. Tomonaka bato ebele mpe bakosalaka fête, asali mpe fête na monene, akokisi 20 ans de mariage, 25 à 30 ans, 50 ans de mariage, 70 ans mpe ezali ya mariage. Nzambe asalaka ngolu na bana na ye, na bacouple oyo bakotosaka ye. Bamvula, ntango tozali kobakisa na bamvula, ezali bénédiction, eza mapamboli. Nakomona couple moko namonaka 50 ans de mariage, baza kaka ensemble. Bana babongiselaka bango makasi, babongiseli bango surprise, bakende: "Mama, toke fête, mama na papa, tokende boye." Nzoka bana babongiseli papa na mama na bango surprise ya makasi, 50 ans de mariage. Donc ezalaka vraiment esengo makasi na couple wana, basepelaka makasi, babandi kobeta histoire ndenge balinganaki. E mama wana azalaki très heureuse, azalaki heureuse makasi komona ete na bana bakoli, bakanisili bango, babongisili bango, basepelisa bango. Pourquoi bana basalaki wana likambo wana? Eza mpona kopesa valeur na jour wana. Jour wana bana bakoli, bana mosusu bakomi na 48 ans, bakomaki na 48 ans, basali mama bango fête, pamba te mosusu 49 ans, mosusu 47 ans, mosusu bakolaki déjà, bayebaki kosepelisa baboti na bango na kati na kimia na libala, pamba te 50 ans na mariage eza likambo moke te, eza monene. Yango wana biso balongani, bipai tokutami, topesaka jour wana importance makasi, toselebaka jour wana ya mokolo oyo bosalaki, ata kutu feti te, mais kopesa yango lokumu, kopesa yango valeur, pamba te eza mokolo bondimaka, bolapaki ndai. Deuxième fête ya motu na mokili ezali mariage. Tokomonaka mpe bandeko mosusu mpe bazala na mposa vraiment keno te: "Ah, jour ya mariage na biso nasala fête." Bato mingi balingaka mpe kosala yango, ezalaka na ntina. Bisika tovandi, toyeba ete libala eza eloko kosaka nango te. Libala eza eloko ya motuya. Tata Nzambe asala, Nzambe asalaki libala, ayebaki mpona nini asalaki libala. Jour ya mariage wana, ata oza na mwa moke oyo oza nango, soki mpe makoki eyali, eza mabe te ya kofêter jour wana. Okoki kofêter mpe obengisi mpe baninga na yo, bandeko na yo: "Ah bandeko, nakokisi 40 ans de mariage, ah nakokisi 25 ans, ah 30 ans de mariage." Esalaka vraiment bien na molimo, spirituellement eza na impact makasi. Likambo etali date ya mariage, kocélébrer mokolo oyo ebosalaki mariage, tata Nzambe arestauraka biso makasi spirituellement, pamba te nde nauti koloba, bafoyer mingi, couple ebele oyo bavanda na kati na libala, kasi libala ekabwana, libala ezalaka susu te. Alors soki bobongisi ke: "Ah, ya solo, mokolo oyo, ah papa, bana totia na se, totia na se, totala liboso, tobokola bana, totala bisika tozali kokende." Yango moni jour ya mariage, date ya mariage. Ya très très important ya ko celebrer yango, kotia yango na mitu na biso ba couple, kotiaka yango na ba date na biso ya calendrier, eza très important pamba te esalama kaka une fois na annee. Donc eza très important totia yango ba calendrier na biso. Ah, tobalana jour tal. Bato mosusu bakozalaka, okomona bazwi album ya kala. Ah chérie, tala ndenge ezalaki, babandi kolakisa bana na bango ezalaka boye. Hey, ozalaki mokie, hey, ozalaki mes. Ah, tala ndenge okomi, esalaka bien. Bozoka jour wana na bana bazoyeba mokolo wana. E bana pe ekokota bango na kati ya mitu na bango. Ah, baboti na biso basalaka boye. Lokola mariage na bango babosanaka te. Et puis bana, tomonaka bana bayaka, omona asombi bino carte, aye apesi bino cadeau, maman bonne fete na bino, happy anniversary ya mariage na bino maman. Bana bakomi kopesa bino eh, lokumu na jour wana. Alors Nzambe alingi biso mingi ba couple na biso, sika tovandi kimia na libala ezala kati na biso, tolakisa bana na biso nzela mai oyo tozali kosala, bana na biso bakolanda yango, bazali kolanda yango, bezambe na biso bazali komona, bana bakolanda oyo biso baboti tokosalaka. Topesa importance na kati ya ba couple na biso. Voilà ba tata na ba maman, likambo etali anniversaire de mariage, tomonaki bongo couple pastoral, papa na biso papa reverend papa Silbens na mama na biso mama Josiane. Ayayayaya, ezalaki esengo makasi. Bakokisaki bongo le 7 novembre, bakokisaki bongo 24 ans de mariage. Ezali esengo makasi. Tala nanu banganga nzambe bavandi, bakanisi ah, jour na biso ekoleka boye te. Na mama bavandi, ayayayaya. Voilà, voilà, ba tata na ba mama, esengo, esengo makasi. Tomoni bongo papa na biso papa Paul na mama Fifi na mboka France, na mboka Paris. Le 14 novembre bakokisi bongo 7 ans de mariage. Esengo makasi, vive les mariés. Kimia na libala. Donc esaka esengo makasi. En tout cas molonga na nga, merci vraiment, nga pe nasepeli makasi pamba te tokokisi 21 ans de mariage. Merci papa Domingos Mbala na bolingo oyo olakisa nga mokolo na mokolo en tant que mobali na ngai. En tout cas Nzambe azwa lokumu pamba te opesa ngai valeur. Jour na biso ya anniversaire na biso tokobosanaka yango te, le 10 novembre. Donc voilà, aujourd'hui maman Angèle na papa Domi tokokisi 21 ans de mariage. Alors tokanisaka jour wana ensemble, tokanisaka jour na biso moko na moko bisika tosala mariage, le ah, date nini osala mariage, kobosanaka te. Eza mokolo moko vraiment mwasi na mobali batondisamaka na esengo, mokolo oyo bakumisaka Nzambe na bango, pamba te Nzambe oyo asala libala azali kobatela bino, azali kobatela biso. Eza esengo makasi soki jour wana ekoki, kopesa yango lokumu, kopesa yango valeur, pamba te eza mokolo oyo olapaki ndayi na miso ya Tata Nzambe, na miso ya bato ebele. Alors tokanisaka mingi soki tokomi na jour wana, yango wana ya très très important. Vive les mariés! Wana couple na biso, papa na biso papa Doris na mama Natacha na mboka ya Genève. Vive les mariés! Donc bonne fête na ba mariés nyonso bakokisi bambula na bango, donc na ba date na biso ba anniversaire, en tout cas à travers le monde, bonne fête, bonne fête. Nzambe apambola ba couple na biso. Merci. Merci mingi na bandeko balandi biso. Merci vraiment na patience bozalaki nango. Vraiment Nzambe alingi biso mingi. Moto oyo alandi biso mbala liboso, s'abonner pamba te orataka émission oyo te. On est ensemble na biso banso, mbote na bandeko banso balandi biso, na bandeko ya émission Kimia na Libala, plateforme na biso ya monene. Vraiment mbote ya mingi banganga Nzambe banso minene na mosala kitoko tozali kosala longonia, pamba te mosala pasi epesami na bana bato bamona yango pasi, kasi esengo na bato oyo bakotiaka kimia bisika kimia yali te, bakobenga masolo bana ya Nzambe. Merci, merci, merci. Mbote mingi na kati ya Rateki UK, équipe mobimba ya Rateki UK, mbote mingi sa tokutami à travers le monde na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Boyebi yango Masoma ye tonyokolela mpe tomemisa ngambo na baboti. Boyebi yango, koyiba na ndako, kokosa baboti, baboti ya bana mosusu tofanda na bango esika moko, tolinga kotosa bango te, tolingi kosambela te, kotosa mpe Nzambe te, kaka kobeta ndembo, kotala bafilms, ekobu mpe kozala mabina ya soni na bisika ya mabe te kobunda. Tosengi bolimbisi epai ya baboti na ndenge toyokelaka bino te. Tozalaka bana, bolimbisa. Tosengi bolimbisi na Tata Nzambe na ndenge totosaka yo te. Ozali elikya mpe mobongoli na biso. Tosengi bolimbisi epai ya baboti na ndenge toyokelaka bino te. Tozala bana, bolimbisa. Tosengi bolimbisi na Tata Nzambe na ndenge totosaka yo te. Ozali elikya mpe mobongoli na biso. Tosingaka baboti, tolingaka kotindama te, tonyokolela mpe tomemisa ngambo na baboti. Boyebi yango, totungisaka baboti, tozala oyo bango balingi. Baboti ya bana mosusu tofanda na bango esika moko, tolinga kotosa bango te. Tokoyima te, tolingi maseki na losambo, kaka kotala na basi mibali, kopesana masolo ya mabe, kopesana bilaka ya bobungi. Omoni mabe na biso na ndenge toyokelaka bino te. Tozali bana, bolimbisa. Tofukameli yo e na ndenge totosaka yo te. Ozali elikya mpe mobongoli na biso. Tosengi bolimbisi. Omoni mabe na biso na ndenge toyokelaka bino te. Tozali bana, bolimbisa. Tosengi bolimbisi. Tofukameli yo e na ndenge totosaka yo te. Ozali elikya mpe mobongoli na biso. Baninga mingi babeba na bongo, tobeta biso, tolela na biso, tobeta na biso, tolemba biso, tolemba biso, toyokola biso, toyokola biso, tolobela biso, malobela biso, soki te tokobeba, tolobela biso, malobela biso, kozuwa libabe, kopesa biso, kopesa biso, kofunga libela, kopesa biso, kopesa biso, kofunga libela, kotia biso na mabondeli, kotia biso na mabondeli, kasi boteyateya biso mingi mingi ye ete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso. Bolingo na bino na ndako ezala tata na mama, ete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso. Evandeli na bino ezala malamu bisika biso, ete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso. Elobeli na bino ezala malamu na bato nyonso, ete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso, ete bizaleli na bino ezala.